Ndeko merci na yo mingi awa oza kopesa attention malamu mpo na kolanda film oyo kitoko ebandi. Et merci boyebi toujours avec Didier parfait sans défaut sans tache zéro faute ni correction mpo na plaisir na yo landa. Uju pardon limbisa ngai nalobela yo hein. Nazwi ba temps ebele quand même na convaincre yo likambo ya bolingo yo. Mais c'est comme si plus ozoboya plus nazolinga yo. Tobalana s'il te plaît. Obina. Tala. Obi banzemba bolingo wana ozobetela nga wana. Est-ce que ya solo yo olingi ngai? Ndimela ngai. Ya motema ya original. Nalela yo, nakraka yo. Nalingi na nga te mobali moko aya kobebisa motema na ngai. Ngai te. Mm. Ça va? Soki ya solo penza olobi olinga nga mpe naza ya motema. Sava na ndimi kasi nazala ya yo tobalana tozalazala. Hey, eh, obina ozosala nini awa ko obina oyebi ngai nde nalinga na ngai yo te naokufa yo zono ngai balanga tika ye eloni ye aza nango ngai nazangi parce que nalingi yo te c'est tout zwa nga ta ngai yo te bakati lisolo ya bolingo nini yango susu oye eh, bazolanda biso eh, skelete ebimi chinedu akufi ye eh, eh, skelete abimi moku ezotambola bazalaki wana pembeni bamoni babwaki miso bamona kaka boye mort vivant eh, skelete alandi na mbango moku ezotambola eza mystique eza somo bato bandeko bandeko bakimi balobi ete liwa ekomi kobeta liwa ekomi kolanda nzoka mokuwa ya liwa ezalaka filme na biso ebandi bandeko na mboka bana mboka balobi okeba oh, omoni mokuwa na nzela kima squelette eza kolanda bakomi koluka nzela bazobatama babatela milimo eh, masolo bolingo ekatani na bambanda baweleli nzela mobali atiki bolingo voilà mwana na mwana bendana qu'est-ce qui se passe me bandeko lisolo yango ebanda kala to biso toza kidiba bana mboka baza na kimia te mosusu agangi ye liwa Voilà moto na moto amibatela na liboso ya squelette oyo azotambola. Mokuwa oyo ezotambola ewuti wapi? Molimo ya nani elingi kotungisa bana ya mboka? Elisolo ya filme na biso et c'est reparti cher bien-aimé saison oyo ya liboso première partie. Voilà tozo découvrir euh, mokuwa ya liwa. Et nazo rappeler oyo eza masolo ezobima na kati ya Glive na kati ya God's Love International Venture. Voilà, merci na bandeko nyonso babengaka Didier Parfait Ndimbola, baye nyonso bapesaka biso bamaloba ya encouragement, mpe baye oyo nyonso balingi bakontakte biso lisusu mpo na kozwa bafilme oyo obengi na nimero wana eza affiché. Voilà, tokolakisa yo ndenge nini okoki kozwa bafilme oyo. Voilà, tolingi plaisir ezala ya ngambo na ngambo. Voilà, tobanda lisolo The Skeleton, mokuwa eza kotambola, eza koboma. Voilà, panique ekoti na mboka. Lisolo bato nyonso babeti, kasi suka nango moto akokende ka bilanga. Suka nango moto akokota chasse, akokota zamba. Ebongo bato balia te likolo ya mokuwa oyo eza koboma. Ah. Voilà, tika ete ezala plaisir ya kolanda filme oyo na bandeko nyonso mpe balingami nyonso oyo balingaka film africain. Et voilà film na biso titre na yango totanga The Skeleton. Tolobi mokuwa, mokuwa ya liwa eza koboma. Ewuti wapi? Keba! Toloba te eza molimo ya moto akufa kala na kanda ntango asekwi bato nyonso bazangi kimia. Obina abandi kolela. Mpo na nini? Mpo na nini? Kaka mokolo kaka nazwi reponse na bolingo naluka kala. Andimi nga sikoyo na makambo ya mabala sikoyo sheri na nga nalinga vraiment kaka mokolo ya lelo liwa. Obina aleli bolingo likolo ya mokuwa oyo eye koboma. Mo, mwana mobali aleli. Ah, papa, mwana na ngai. Eloko esalami se esalami, tika na yo. Eh? Tokoki te kopesa kotuna ba question na banzambe, bakopesa biso mpe réponse te. Bato bazokufa na mboka oyo mikolo nyonso tozomona. Tala, komiboma kutu te mpo na likambo oyo. Papa, oyebi ndenge nalela na ngai ye, nayebi, nalingi fi na ngai mobimba nafanda na ye, nayebi. Uju aleli Uju mai na miso. Eh, insécurité ya minduki te mais insécurité ya molimo na mokuwa. Ah, oke wapi? Nake na papa na nga kuna natala nazo eloko. Mosika te, mosika te tala squelette azoya. Mokuwa kobo. Azwi mbata mokolo. Mbata mokuwa eswaka. Mokuwa na mokuwa mosuni eza te. Bato bagangi. Papa eh, eh okini okini likambo nini? Eh, eh squelette abimi. Squelette abimi. Aboyi moto mosusu. Wapi? Esalemi wapi? Kaka kuna na croisement. Oh, kota na ndako. Zala na kati. Kobima te, kobima te. Bandeko panike eza makasi. Nani akoloba ke atambolaka amona squelette te? À moins que squelette yango ayokelaki yo mawa. Mais mosusu tala kaka na nzela, sikoyo kaka alekaki awa, ye wana alali mikalikali. Mwana mwasi azalaki wana azo comprendre te. Ah ah, akuta ebembe liboso na ye. Mokuwa se elekaki, mokuwa ebomi mbano. Eh, bandeko panike eza makasi. Bato bazomona ndenge liwa ezotambola. Oh, mokolo moko mama na biso azalaki kokomba na ye. Ah, atala boye mwana mwasi. Oyo likambo nini ozokanga nini ko? Hey, lobela nga koloba nazoyoka. Likambo nini? Ese, tala miso na ngai emoni makambo ya somo. Nini yango? Nauti komona mwana mobali elenge jeune garçon alali makila ezobima ye apanzani misu na ye ezobima ezokota ezobima esalemi wapi kaka kutu kuna kotoi eh, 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 boye boke wapi papa ye alobi amoni mwana mobali alali na makila ezobima na miso ezobima elingi osala nini sikoyo nalingi nayeba moto yango natala soki ya biso zonga awa zonga awa ah, kota na kati yo yo mpe zonga kuna na ndako na bino kende na ndako na bino ah, ah. Eh, bango mobatela milimo eh. Uzona sikoyo oke wapi papa nake na bilanga uzona ah, zonga na ndako zonga oke wapi omoni te bato bazopesa sango awa eh, papa na biso mpe responsable ya ndako na ye alobi moto abima te naboyi liwa aboyi sango ezongela ye ya mawa eh, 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 eh. Me bato bayokaki sango baye mbangu baye kotala mbano hey! Ndeko boye bo, moto akobika te na mboka oyo to ndenge nini baye kokuta ebembe trop tard Nzambe na nga molimo akanda oyo ya mokuwa ewuti wapi e? Baye kokuta ebembe ya pamba. Me bakotuna nani mpe bazwa eyano. Voilà toyebi na ba mboka bato moindo tradition nde elobaka makasi. Oh banzambe ya mabele na biso. Oyo likambo nini ezosalema? Aro. Ah. Onowu. Ezemo. Zonga na yo na palais royal. Yebisa Igwe nazoya kuna kala te. Nakoloba boye Ezemo. Nayebaki ke suka nango ah, tradition fo eloba bokoko nde elobaka. Baza na Ezemo elingi koloba nganga ya liboso oyo bazambe balobelaka. Oh bino bazambe bolobela ngai. Boloba ngai nayoka bino. Ah ah. Squelette oyo nde nani? Awuti wapi? Bandeko, mboka eza na kimia te. Igwe! Eh, bayaka na mbangu. Igwe! Eh, onou! Ono likambi ezo na ndobo eko? Igwe! Eh, Igwe! Toza na ngambo. Nini yango susu esalemi? Igwe! Mwana na nga mobali alobeli nga ke Emenike mwasi na ye bana ne mibale naloba kaka Emenike na famille ne mobimba bakufi. Hey! Nzambe o bongo nayebi na nga te, nazo comprendre te. Natuna boye ngambo namoni Emenike azokufa, squelette abomi ye, squelette mokuwa. Ah ah, ekomi na matoi ya mokonzi. Bavandi nganga monene akomi ezemo bazambe baboyi koloba mbano. Eh, bongo sikoyo nani akoloba? Donc likambo eleki monene, bazambe balobi eh, eh, mbano bino moko boluka solution. Ah, batelaka mokonzi eh? Agangi hey! Eh, bato bandimi te na mokonzi agangi. Nalobi banzambe bazaleki sagesse, bango bayebi, baza na mayele. Oh, banzambe ya mabele, wapi bwanya na bino? Bolakisa sagesse na bino. Palais royal mobimba bapanike. E bino bosala nini awa? Ale na kati, zonga kuna. Ekosuka wapi? Mboka moko babeti lisolo kekeba moku atambolaka squelette moko azoboma. Chioma, oyebi susi na ngai eza wapi? Oyebi nini yango? Eh? Mpo nini kasi mbeba ya boye? Eh? Kaka kala mingi te feti ya mbala ezoya. Mpo nini kasi banzambe bazoloba pe te? Biso tozokufa mbanu. Nzoka babetaki lisolo ya eloko ezoboma squelette, azalaki endire aza na matoi ya squelette oyo mbwaka miso batala bamona mort vivant. Nini yango? Nzoka mokuwa ya liwa eza wana. Eh, nini yango te ozoloba te? Ah, loba ko nini yango? Amoni mbata mokolo na mabele, mokuwa abeti mbata mokolo. Nabangi bandeko na elongi déclassé mitraille. Eh, donc obeta lisolo na ye te po ayokaka, ayoki soki aye liwa. Ah, nani akobika liboso ya mokuwa? Tolanda. Eh, esili te, mosusu ye wana ye kaka boye agangi abeleli mon prince. Nini loba? Eh, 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 pour mon prince eza Chioma akufi kaka squelette abomi ye. Eh? Tala, memanga kuna, mema ngai tokende. Eh, yo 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 yo, zela awa. Yo oke wapi? Ozokende wapi? Papa, oyoki ye te? Chioma moko ya bajeune fille na biso akufi. Yo olingi osala nini? Okende wapi? Arrête, arrête, yo, arrête, arrête, zonga awa, arrête. Arrête. Sikoyo alobi Chioma akufi, eza ndenge nini? Yo palais royal bandeko eningani mpo na bana mboka. Le prince alobi alati makambo. Ah ah, sikoyo nini yango boye ko? Squelette awuti koboma so moto mosusu awa. Eh, bomemaka kuna, bomema. Prince akimi mbangu, alobi akowa mpo na bana mboka. Aza wana, c'est vrai. Nani abosani lisolo ke liwa elataka mokuwa? Aza kozela moto moko, un jeune homme akoleka, amoni mort vivant, mokuwa etelemi, squelette aza wana. Eh, bandeko, mboka yango ezala na mokili oyo nayebi te o. Ye mpe mbangu keba kaka ebeti mbano, squelette azwi ye na miso ya le prince du royaume. Mwana na mwana bengana mokuwa oyo ekoloba verite elingi nini? Ah, tala baprince na bampaka bazokima mbangu. Igwe, igwe. Ngambo e, ngambo e, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Bato bazokufa ye. Ikwe, me boloba neno nini yango kuna ko? Mazi eke mwana na liboso akufi. E nazokamwa o nakosuka wapi o? Nabanda wapi nasuka wapi? Ngai ko mokonzi kaka moko oyo. Ntango nini? Sikoyo, kaka sikoyo. Tala, Arinze mwana ngai awuti kokima mbangu awa. Alobi ke Chioma akufi. Moko ya ba jeune fille. Sikoyo, bino pe boye lisusu. Sikoyo. Hey! Azolela, mokonzi aleli. Eh, ono waye. Igwe, ozokanga nini ko? Igwe. Nakondima te. Oyo nga na prince tomoni na vie na nga mobimba namona yango te. Oh, makambo nini yango wana omona te? Ngo mwana nga aza wapi? Na eloko eza important awa, wapi mwana ngai? E biso nyonso tokimi moto na moto na nzela na ye. Onou, wapi mwana ngai? Mbano. Tikala nakeluka mwana ngai. Eh, mokonzi yo te. Eh, pardon toboyi. Oyo bakufi toyebaki te, yo okende kokufa. Onou toboyi. Eh, tala mokonzi Igwe, toboyi ngambo eh. Okozonga te, okozonga te Igwe, pardon. Eh, le prince du royaume. Arinze. Oyo nini? Arinze. Arinze. Nalobi eh? Omoni mambo osali? Olingi ngai nakufa oboma ngai? Yo uti wapi? Namona nano eloko ya boye te na fi na ngai mobimba papa. Esalama te. Obomi eloko yango? Elima yango obomi yango? Sikokende osali kuna. Eh? Hey! Tala papa, soki ozalaki Igwe, siko tosala nini o? Loba nanu Igwe, tosuka wapi? O bazambe ya mabele oyo, boloba biso toyo tozo eyano. Mpo na nini boye tozangi esika kokima? Totalela nani? Nani apesa eyano? Zambe ya mabele na biso, botiki biso tokufa kaka biso nyonso e. Eh, lisungi ezangi bango. Mama, nasepeli nakende kovisite Udoka moninga na ngai. Esali mwa ntango namoni ye te. Ah, moninga na Udoka? Ok, likambo te. Kasi yo zonga na ntango malamu, ntango okei. Hein? Oyoki? Nayoki mama. Esengeli nakende. Kende na yo ma princesse. Merci mama. Oh voilà tomona la princesse abimi. Famille royale mokolo yango bayoki te mpo bango basango yango bazalaki wana kasi bazobanga te. Nalobaki nini? Azalaka mosika te. Otangi kaka nkombo na ye okoyoka. Igwe! Igwe! Igwe asali su nini ko? Likambo nini yango? Igwe! Oh, baparent na biso bakufi bango mibale o. Makambo yango namoni yango squelette ya ye. Moku ebimi, moku ebomi. Kaka squelette wana. Oh, bazambe ya mabele oyo. Bazambe ya mboka oyo botiki ngai. Oh, botiki mboka, botiki bana mboka. Liwa esasa biso boye. Tolela na banani biso tosuki. Ah. Te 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 boye te. Eh, bongo bakobanda wapi bakosuka wapi? Na mokonzi azolela atali na banzambe banzambe mpe bakangi monoko. Oh, eske eza mbeba ya mboka to eza mbeba ya moto moko bango bayebi malamu? Po sûrement eza vengeance po mokuwa oyo eza pamba te akobima pamba te na mboka oyo seka aza mwana mboka oyo mokuwa yango toloba bongo adeze e mokonzi mokonzi yo nde ozali la beauté ya moi ya tongo yo nde ozongala mpo na kopesa pole na mboka oyo na banda koya kotala yo nga mpe nayaki koluka yo te naza na nzela kutu naza koya siko ndeni tobanda siko tokende pa banani tokende pa na bino pa na biso te tokende pa, pa na bino ok mokuwa eh, mwana mobali dispari na miso ya princesse mokuwa aza kotambola skelete abimi mwana mwana abendana princesse abendi akimi apoti mbangu batela molimo eh, nani atikali na nsima wana nani wana na nsima nani atikali mokuwa amemi. Na kolimwa. Disparu. Hey, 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 abimi, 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 kotoyo, kotoyo, kotoyo. Princesse en danger. Princesse aza na likama, azoluka nzela mibatela. Mokonzi aza awa te, securite eza te. Princesse amibatela, apota kaka mbango. Mokuwa pe na nsima ye. Princesse keba, mbata mokolo. Ezokipe te. Ozala mbwa, mpuku, niawu, princesse, roi, igwe, onou, ezemo. Mbata mokolo mokuwa ezobeta. Kende na palais royal, kende opesa sango. Kende na mokonzi, lobela ye. Lobela ete mokuwa ebimeli biso na nzela. Squelette oyo aza na kanda na ba princesse. Eh, azobanga bakonzi te. Baleli, baleli, baleli. Moto akosunga nani liboso ya mokuwa? Hey! Naloba susu nini? Makambo ngo ebandi wapi? Ewuti wapi? Tosali nini? Nga mpe naza komituna. Naloba nani? Nani apesa nge eyano? Na ntango wana masolo kutu esilaki te. Oyebi ke bato nyonso baleli alors ke na ntango oyo mpe princesse esi akufi. O oh, bandeko, ngambo ya mboka nde nini? Soki moto amemaki lisumu aya kotubelaka lero ya yoka soni te ko na ntango wana igwe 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 la reine nini esalami nini yango esalami ko loba loba oh mokonzi la reine loba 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 la reine eza la princesse princesse akufi princesse eloni eyeli ye akufi na nzela baleki ye na mokuwa azwi mbata mokolo lobelanga princesse princesse akufi nini esalami qu'est-ce que c'est loba ko la princesse princesse na nzela tozalaki na ye princesse akufi babeti ye mbata mokolo ya mokuwa esalami wapi ndenge nini ntango nini depuis ka loba nani ebongo bino liwa ekoya te eh, bebo liwa bakonzi ezalaka ndenge nini liwa ezokipe te princesse akufi o oh, bandeko nani andimaki nani asalaki boye mbeba ya nani ye mpo eza mbeba ya moto moko eza pamba te mboka mobimba eza kolela mpe eza kopeyele mpo kasi mboka mobimba bakomi victime ya kanda ya mokuwa ekomi ntina palais royal matanga baleli princesse abimaki na ye nzoto kolongono atamboli na makolo mibale na nsima mwa ntango bazongisa boye elongi mitrai eh, princesse ye wana princesse alali bandimi ke wi ngambo ezali awa likambo na squelette oyo na kanda na ye azoluka nani finalement mpo nani atondi kaka te abomaka kaka squelette yango mpe ayaka mpe monene te atikalaka mikuwa kasi azolia bato ebele atondaka te Voilà bakendaki kokunda. Oh, nos condoléances na libota ya mokonzi. Matanga na palais royal. Oh, mokonzi aleli. Mba, bana mboka baleli princesse. Bango wana bakokende. Oh, na lilita bazokende kotika nzoto ya kondo princesse. Ah, mokonzi abati. Ah, mwana mwasi lokumu fierté ya mokonzi ye wana akufi. Oh, bana mboka mokonzi aleli, la reine aleli, le prince azolela. Ah, awa na filme na biso zala na mbango, mpo soki oza na mbango te mokuwa akoya kobeta mbata mokolo. Squelette aza kobima na nzela, azobimela moto nyonso na ba princesse bakokufa. Ekosuka wapi? Balela na nani? Banzamba mabele kino lelo balobaka te. Ah, quel malheur. Voilà, kolela mpe bandeko eza solution te. Ata botangisi mai ya miso, keba mai ya miso na yo ekokanga mpe skeleti te, mpo mbata mokolo mokuwa abanga na ye mai ya miso te. Voilà, kolela nyonso eza nango likambo te, tozozela awa mpo solution eza mosusu. Voilà, lelo matanga ekoti palais royal, bana mboka baleli princesse. E bandeko, eza kaka ebandeli, nanu tomoni te, mpo oyo eza kaka première partie. Donc nakobanda masolo na filme na biso, nakopota bambangu na bambata na baliwa. Voilà, moto nyonso alengelama. E lobi toyebi nanu te o. Et la princesse, liwa ya mbalakata oyo ezelaka ye na nzela, fallait pas bima kaka mokolo wana, c'est tout. Ah, nakendaki kotala moninga mama, naza koya aikenda aziza ngai mawa. Princesse na ngai, oza wapi? Lokumu na ngai, mwana kitoko, mwana oyo nazalaki na fierté na ye. Tika nakende oluka mwana ngai, pardon, botika ngai naluka mwana ngai, nakokoka boye te. Mwana na ngai, oza wapi? Okokontinue mpe boye te, oyo esalami se eleki, mai esopani. Naoluka mwana nga, mwana nga akufi te, nalingi na nga te, mwana nga azali, mwana na nga azali, princesse azali. Ah, tokei, tokei, yaka kolala, yaka mama. Ah, ah. Tika oleli mpe mingi, eh? Tika mama, yaka. Arinze, sikoyo yo otikali ni libanda kosala nini? Eh, yaka kota na kati, ntango ekomi mosika, yaka kota na kati. Ah, mokonzi mpe ekenge mpo azoyeba ke mokuwa yango ebimaka bisika nyonso na butu na moi. Onou, toloba malamu, le premier ministre na mboka impuissant, solution eza te. Ah, mboka oyo tokomi na suka, tokomi kobanga kobima libanda mpo oyebi kaka mokuwa ekozela yo liboso. Ei, tobanda kosala nini? Bilanga ekomi na ndako, bibwele na ndako. Oh no, ata tomona igwe eloko esalemi. Ah, ntango nazoya awa, nazoya na nzela, namoni bibembe mibale, bana mibali bakufi. Tala, nalobi ya na miniti okotuna nga mingi te, yango na toke mbangu na igwe, toyebisa ye toke. Hey, e eleki ndelo ti wapi? Te te te, zela. E yaka sikoyo, ozokende mbangu komona igwe kaka boye mpo na nini? Oyebise nini, eh? Asala nini sikoyo? Igwe na miniti oyo azolela mpe mwana akufi na matanga, olingi obakisa makambo? Tala, ekoki, tika ye ndenge wana. Okosala oyebisa ye sikoyo Igwe obanda wapi? Toyebisa makambo nyonso nyonso kaka Igwe. Tokende nano tomona toidentifie banzoto ya banani wana elali na mabele, comme ça toyeba bafamille na bango, toyebisa bango. Aa, tika Igwe afanda, tokei. Eh, nduka nduka papa yo matoi mangongi sima matoi malamu wapi ndeko na yo aza na kati alali alali eh? Ah, ok ça va simba matoi malamu nalobi simba yango soki nazongi awa na ndako oyo mpe na ye oza na yo te bino mibale bobimi lopango oyo bokei sans ma permission boyeba nini na osala bino ah, ah. Nalobi ya kota na kati. Ah, batata nyonso bakomi ekenge na bapalin. Mokonzi, nazala honnête na yo, naza na confusion. Ah, alo emego e nalobi ya bapaka bovandi awa ntango ezemo aza na confusion siko biso tokotuna susu nani nzela esuki ezemo bazambe bango baza na bwanya biyeba ete na kolobela yo bazamba ya mabele oyo baza na sagesse te mpo na ndimi bango su te baza na mayele mpe te bapermettre bana mboka bakufa lokola basoso ti lelo bazomona bazoloba mpe eloko te yebisanga sikoyo banzambe baza mpe na sagesse moko te igwe ezemo mpe bapaka mosusu tala tokende mosika te tokondane banzambe te makambo nyonso ezosalama na mboka oyo ezosalama na raison moko eza pamba te soki tobosani mbeba eza quelque part tomituna bazambe bakangi kimia baza na kimia pamba te esengeli baloba bango bafongola monoko baloba ndenge nini bango banzambe mobimba balingi koloba te biso tozokufa bazomona yango te mokonzi ono waza na raison bazambe esengeli balobela ngai nga moko nayebi nini nakosala ah bon esika kotuna eza te bakomi komituna bango na bango eh. Mokonzi akamwe na monoko ya mboka akamwa bandeko ngai nayebi monoko oyo te eloko nazoloba ezemo oyo aleki confusion na motu na ye kutu koleka biso azoyeba kutu esika kobanda te et voilà mbeba ezobeta mbeba ebomi bato kasi bato bazangi explication yeyo mokuwa liboso ya ezemo ah, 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 ah. Okanisi ngai nazobanga yo? Yo mpenza okanisi ngai nazolenga yo? Jamais! Ngai naza motu moko ya bo mikuwa ebangisaka ngai te. Na temple na ngai mikuwa eza ebele, nageraka mikuwa ngai moko mikolo nyonso. Ngai nabanga yo? Yo mpenza zwa moko aza koya mbata mokolo. E, nganga azwi mbata mokolo ezemona mabele. Nabangi mokuwa oyo bandeko, mokuwa oyo eye na kanda mosusu. Na ba nganga mabele bazokanga kanda ngo te. Ebongo nani akobika? Mokonzi akobika te, mpo mokonzi ayokelaka ezemo. Ntango wana bampaka batamboli bango mpe esika kobanda bayebi te, esuka wapi bayebi te. Ah ah. Voilà bato nyonso balamukaka kaka malamu kasi basutukaka kaka na nzela okomona ebembe mbe bango ya nani mpo eza pamba te bandeko ezemo nganga oyo ya liboso banzambe balobelaka kutu na mabele alongi mokuwa te alali mikalikali bampaka baleki oh, baboka miso boye ezemo e bandeko nzambe na ngai ezemo. Nzete kutu ya mai bayokeli yango mawa te, bongo bino nzete akokauka. Nzete akokauka koni kutu mbala moko na moto. Bazongi epai ya Igwe. Nini esalami susu? Me boloba ko bapaka. Mawa, mawa mokonzi. Mokonzi. Eze mo oyo awuti kaka kobima awa sikoyo awuti okufa te nakamwe te nayebaki ke niveau ya ko ya confusion eza nango ya moto oyo ekoboma ye eze moko kutu aza na confusion ebongo ozozela nini azalaki na choix te ke ye moko mpe akende alanda bakoko atika parcours na ye nini ezokamwisa yo Mokonzi, na suggere tokende na bamboka oyo elandi toluka aide basunga biso. Ezemo, le plus tôt toluka solution ekozala malamu libanda ya mboka mpo tozwa solution. Eh, nakanisi bolobi malamu, esengeli tosala yango. Eh, tosala yango. Eh, mboka na biso te balobi tokende luka lisungi mosika mpo nyonso na mboka tozosala ebomi na banganga papa e mobali na ngai yo papa e hein makanisi se voyager ah, ah, oh. ozokamwisa nga nini yango susu ko eze mwa akufi mbano mama agangi mwana abimi ah nini yango kota na kati kota na kati makambo eza grave o oh, banzambe ya mabele oyo bazambe na biso oyo likambo nini ezosalema eyano ezalaka kaka te Voilà likambo eleki mboka mobimba na monene, eleki Igwe na pouvoir, eleki armee na bango na makasi, eleki bango na bwania mpe na mayele. Likambo yango nde nini ye? O oh, mokonzi na ngai, oyo likambo nini ko? Likolo kaka ya liwa ya Uloma? Te te, eza kaka te ke liwa ya Uloma kaka, mais c'est parce que oyo nyonso ezosalama na mboka eza grave, bato bakokufa mikolo nyonso mysterieusement. Sikoyo nazo comprendre na nga pe te. Pe eloko ya pasi na kati eza nini? Makambo yango esalama pe jamais na mboka oyo biso toyeba nini tokosala. Kaka na tango nga nazo renier nde makambo ya boye esengeli eya. Hein? Bana mboka bakufa basila nga natalaka. Ah, likambo te mokonzi. Malembe. Hein? Koyoka mawa te. Ma nyonso ekobonga nango. Hein? Totala nini ekosalama lobi. Hein? Soki Dibia aye lobi na tongo aloba tokoluka solution malamu. Hmm? Likambo te eh, mokonzi. Eh, bato bakufaki consolation ye kosala nini? Ekolongola pasi ya liwa ya bato oyo. Mais consolation kaka na minute oyo kaka bakopesa te. Bon soki liwa eye tosala so nini? Voilà. Mokonzi alobi arinze arinze eloko nini ezwi mwana oyo ko naloba naloba te. Alobeli mwana na ye le prince Arinze. Tolanda o oh, bato nyonso bakomi ekenge bazozelazela bayoka kaka sango moto akima mbango aya koloba mpo bayoka bamesana koyoka succès ya squelette na mboka oyo mokuwa eza na succès la reine abimi ye wana ba servante toujours wana au service mbote na yo la reine sa majesté Voilà tongo malamu. Ambiance ya kolala ya kimia na palais royal. Ugondu. Ah, la reine. Omoni mokonzi namoni ye nano te. Zonga na yo na place ya mosala. Voilà. Oh, malili ekoti palais royal. Eh, no, on dirait mpe prince amonani te eh? Eh, balukaka lere oyo mpo tokoma kobanga. Garde Sa Majesté Boye, la reine. Nalingi bino nyonso bokota na kati ya mboka, boluka mwana nga mobali sikoyo. Boye, Sa Majesté. Eh, prince abungi, bakende baluka ye. Ah, bakomobangela oyokaka ti bakozonga boye prince alali mikalikali mbano. Na nsima na yango e, na mokonzi mpe akoti recherche oyo ndenge nini azoluka sirma ye mpe akendaki koluka le prince Arinze disparu. Mokonzi ye moko palais royal ekauki. Ambiance toyebaka eza susu te. Mokonzi na ngai, nasepeli na makambo oyo te. Nasepeli ata mokie te. Ezalaka te. Elo nini ezwi mwana na ngai mobali ko? Esengeli na balai roi azonga ndako. Qu'est-ce que c'est? Fallait na balai roi azala awa. Malembe mama, solution ezozwama. Ah, ah, Arinze. Oh, malembe mama. Ah, mama alingaka mwana oyo ata ndenge azobangela sécurité na ye. Arinze, yo wuti wapi? Papa, na esengelaki nakende natala ba famille ya bato bakufeli. Papa, falo ozala kuna omona bato yango. Bango wana bazosouffrir, baza na pasi. Arinze, siko ozosala yango boye mpo na nini ko? Ndenge nini otiki biso tongo tongo ozozonga na balera boye? Vraiment, olingi nga mpe nakufa avant ntango na ngai ekoka? Mama ye, je suis désolé. Bon, nga mpe mayele esili ngai, nalembi, nakende kopema. Arinze, nini nazoyoka yo olobi wana? Ah, olobi kolembi, olingi okende olala opema. Oh, lakisa nga nanu, olakisi nga te eloko osali. Nalobi malamu, naza désolé, esengeli nakende na kati nsima loboko mbata mokolo. Eh, nazoloba yo ozoloba makambo, nazoloba mosusu yo ozoloba. Eh, mbata mokuwa ekoya lobi ya mokonzi ebandi. Arinze, Arinze, eloni ezwi mwana mobali oyo. Fallait pas sala boye quand même mokonzi, fallait pas. Elingi oloba nini sikoyo? Nani mokonzi awa? Nani kutu ofandi na kiti yango te? Ah ah. Toleki totala. Oh, mama mobange moko na mwana moke ya mwasi. Oh, koko e, mwana ngai, olingi nalamba mbala mpo na yo? Soki oyebisaki ngai te, me eloko moko kati na ngai ezolobela nga ke olingi nalambela yo nde. Ah, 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 ah. Hey. Ah, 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 ah. Mwana na nga mwasi, koko, oyebi, nabandaki kosenga na bazambe batransfere bapouvoir na nga ndambu eya epai na yo, me na ntango oyo esi bakokisi mposa motema na ngai. Tala na kati na miso na ngai. Eh, phénomène ekoyebana bandeko, tokati lisolo te, zela deuxième partie. Lisolo oyo ekoti makambo mosusu. Hey, mbano à suivre prochainement. Ndeko zala wana na kati ya God's Love International Venture. Masolo kitoko, mokuwa ya liwa na bandimbola avec DJ Parfait. Tolanda.